na yo kaposa ko sala no sala na nani to na sing bino ami bai na basi butika mitakalati to saba sentiment ndenge zalaka te mo bai na mi ko la aussi banga fort na ko kate pema congodialogue.com Bana poto bana kinba o balanda kabiso na pesibino bambote na bino makasi monde entier mobimba na pesibino bambote na bino ba o ba ebingai na desh mushinga mama popo ngayoyo na bimi lisusu na eli susu bato bolinga nga ngapena linga bino makasi tro na linga bino makasi na ndenge ya jete na ndenga sentiment na linga kabino penza na linga kabino po na boya mutu moko te bino nyonso mibala mike mibala minene basa mike basa minene na linga bino makasi po bino pe bolinga nga yango na pesi mbote mingi na ba o balanda kabiso na pesi mbote na Francine Ngembe na pesi mbote na Aisha Lens na pesi mbote na yama nga planet kadi na pesi mbote na yana nga kadi planet waneza kombo ya maison planet kadi boutique bilamba yombuno mobo yebika planet kadi alata kabino ba body ba robe ba veste ba saki ba parfum poto eza a yango na opesa yana nga mbote na makasi na pesi mbote na mwasi kitoko na pesi Francine Ngembe mwaso aleki munganza nelengi mwaso apesa ka sentiment mwaso okutu aboya na ba problem na ba vie azala kaka mutu malamu na batu na pesi mbote na makasi o leki bango yaya mwana lobezate pema sentiment pema e kanginga na mungongo na okoka ko supporta ngote pema ser na nga pema ya mystique na moyi mibaliti bali nga bali ya batie biloli ko la table yango ti batie biloli ko la table na ngolia na fourchette na ngolia na maboko siko na oloba oya ko lia na fourchette oyo ka sentiment ou bien oya ko lia na maboko oyo ka sentiment na opese na bino bato bolanda nga bato bolinganga mekana ko lia na mutu azo lia na fourchette na yo mutu lia na maboko mutu oyo ka sentiment biloko eza nani bolanda nga na opese bino baguna bino bato bolinga kangai yango na eli susu talaka ka sentiment mawa tro sambino mawa tro e a pasi makasi na motema na zo suka pema pema na sentiment makasi yo na olobela bino lelo lelo eza ya koinda somo leleza ya koinda ya somo ya makasi mingi leleza ya koinda somo penza oboyo kana oloba eza ya koinda mwasa tikali mutakala aosala aosala nini aosala nini aosala nini po balobi keninga tikali mutakala boye lelo penza osiba na ndenga mistiki bazo sibe penza ba osibe na nani nana ngwa sibe to comprendre mon tonga zo sibe eza nani moi ça le ngoli bilamba tikali mutakala sans caleçon sans liputa c'est pantalon c'est lamba matikali ne ka mutakala oh utika mutakala bo poani utika mutakala bo poani mais aligni ke tika mutakala kwa ka bilengde ngezo tika bato bolanda nga mina za na 5 bino ami bai na basi utika mutakala ti to sa ba sentiment ondenge zalaka ba sentiment ondenge lobela biso ba sentiment ondenge pesa ka biso nga oyo karanga posa osala na osala na nani na oyo kaposa osala na osala na nani na eli susu mwaso basala kaena sima mwaso oyo kabilengia makasi mwaso oyo ka sentiment kenga ba osi banga na ndenga mystique mobale na zu mikolo te mobale na mikolo osi banga fort na okokate pema eza nani ngai te ngate le musubo kante zanga zanga ite na lobi mobalo azu mikolo azo sibe makasi pema mezanga ite na lobi kaka e bank sabino te zanga ite nganza olala na ngola musanga na ngo sala na ngo pesa nga pema na olanda bino bato bolanda kabiso bato botara kabiso ne mission na biso na chaîne na biso bolanda biso to senga ba bonne penza bo bonne penza na kata chaîne na biso kitoko lilo makasi na Dej Mujinga azana kata chaîne wana oya lingi na Dej Mujinga abonne na kata chaîne wana bando kolanda na Dej Mujinga chaque jour ernion so po biso to pema biso chaque jour to tournaka biso chaque jour to sala ka be mission na biso wazala besoin na Dej Mujinga alanda biso na chaîne na biso azala abonné na chaîne na biso to recevoir makasi yango na on pesa numéro na biso téléphone
plus 243 085 29 04 46 4 na suka soto opesa numéro bongo ba oyo balanda biso bazala posa baye ba chaîne akota ta kobenga biso to expliquer chaîne biso kombo bwe po azala abonné na kata chaîne aneke sala biso bien ya ono olo balandi na biso mwana mwaso atikali mutakala ba osi baye mwana mwaso atikali mutakala ba osi be mais ce mobala ngwazo sibe aza wapi mobali oyo azo sibe aza wapi mobala ngo balobi mobali azo sibe mobala ngo kutu akenda ne poto de prix kala akenda poto de prix kala mais mikolo azongi fiwa na ope mate fiwa na ope mate parce que chaque jour mobala ngo siba akaka e chaque jour mobala siba kai mais ce ko siba kai okenda ka wapi ozonga lisusu wapi po chaque jour le ope sa mwana batu bilengo zo siba ke chaque jour il faut zala akaka anati ndeti mtu ndeti nga sombalo siba nga chaque jour faut zala no kakana pona okaba sentiment na okabilengi ya nzoto ondenge zalaka nde pesa ba santa na sentira pe nga sombalo lala nga na senti no yoka bien na nzoto est-ce que yo moi si le mbala aussi ba yo kaka bien ou bien oka ngai ou bien oka mabe pesa ba si msu sombala sibi abimi bando na komo kana nga nzoto pasi sentiment na ko sibala na ezate me nga na oka ba sentiment ba santa moko bo sombala aussi ba nga na nga mimi na ganga na sala ka ba ba yo yo bino mo bo ebi kande ba sala ka bino mo bo ebi kande ba sala kango ko siba nana mobali oyo yo lingi mobali oyo aza bien mobali oyo atonda balandi balandi biso mwana lo batrote na osala kwa mtu na osala me na osala ngaite na osiba na ngaite na osiba te me na lo bakaka na muno ko me jour eza boku muna ngope esala makana ngo tala kaka bino basi ya bien mibala bien o bolanda ka biso mingi mingi na lo bana ngali kamba osiba na na kota te na lo ba mamba osiba na ko siba na soke leki eza bien et ça peut m'aider. Et moi, si je suis aussi basé chaque jour, c'est normal. Mais il y a des gens qui ont fait ça. Il y a chaque jour qui est assis par année, moi aussi, chaque jour. Je suis aussi basé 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 au sisenga ndi baloba ko lembola ko sise wana azo sisenga tina musomba ngape na osise tina musomba esala ka bien yonga na linga mingi ko siba bazo siba bazo siba bazo siba fort presque makate telemi pendie zo siba basi na ndenga mystique makate telemi e lancer volume makate pendie zo lancer volume po babi ba osiba na bango na ndenga mystique na ngo osiba mwa si wana nana ngwa l'équipe nzala nyoso mwasiana atika ine mtakala wabi aozela ka mtu aya osiba e nana ngwa tombola musapi wazala posa amona fi ango po asiba e na ndenga bien asibe na ndenga sentiment po mwana mwasiana ayo kabilengi esala rape biso bien esala biso ba sentiment mo boy mobala osiba nga na oyo ka bien mobala osiba nga na osimba nga mabele e moko afibinga ala libele mobali soka zo siba oyo ifasimba ko bambuma mabele na yo e moko azo simbo na se azo sala kwa kopangusa azo simba kao partout mabele azo fina kao e sala rabiso bien me nga so mbalo zo fina nga mabele to melanga mabele te na sentir nga no ka bien te me nani yango atikali mutakala o mikolo ba olo ba te mutakala na e eleki sentiment makasi mutakala ne zo pesa batu bidologie ya makasi po ah te moi to lobeza te moi to ganga makasi ezate nga pe mikolo na bi jamais nde na zabo epenza moi mundene oyo bo mu na kaza munene ya meli kwambe to za souple dikolambe to pema makamba osi bana na ndenga mystique to osi bana to osala pe ba rapport ndenge zalaka ndenge za kango na olobela bino bato bolandanga ko siba na ememela kabiso nini ko siba na memela kabiso ba problem nini ko siba na memela kabiso maladi nini po bato msusu ba monaka soka ke bimi na mwasi po zo ta kapoche obasa ba kapo na mwasi tenga na kapoche tete mwaso ayeba ina mobalite o bolingani bolingani pa meme un mois pa meme une année pa meme deux semaines pas même oh boy bi ke boy ba ina binote pesa bolingo msusu oh hein ya yeah, bwa kaka kaka lobi lelo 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 kaka to sala ngoka lelo lelo eh buka ndunda ka lelo me muta bon so bokuta ne il faut la ta capote maladie comme bele na mokiri oyo maladie comme bele na ndenge ya danger maladie pendia ezo circuit makasi
Yangwana so kutana mutu oyo olinga kae mutu o sepela nae e bande na bino kolinga no mobali na sentiment makasi kolinga no mobali makasi mais premier jour kutana nae e so ozano mwasi oza kapresse na bolingote okole bapela mu mwana na mobali wana te toke peto sa sa examen toke peto sa sa examen to sa ndenge kezala e sa la biso bien e sa biso poser mais yo mwasi o ebi kutana mobali lelo okeka lelo sko so mobali ngwaza malade o sa ndeni osandeni mobali penza okutena mobali mobwasani na maladi ya bomane kaka batu ya bomane kaka batu osandeni yango tolo ba source ya makamba ko sibana source makamba ko sibana eza na ndenge bele eza te ke bola na ka sentiment ke eh na deje mujinga bi faut ko siba mobali oui c'est normal il faut to sibana ka penza makasi na ndenga bien mais ko ko sibana na ezo memela biso ba problème ebele ezo memela biso maladi ebele na ba foyer eh memela biso bibota bota pe ebele na banzi lobi na lobela kiango problème o na ozonge la bino na loba kiango ya solo ke suksi ya mariage ya libala ezo uta na bandenge ebele mwasi mususa koza naza barabame alela likata mobali na ndenga jete alingaka mobali ne asi bakaye mobali ne alembo la kaye mbai na sakeme kosi banana emimaka pe bazemi kosi banana emimaka pe maladi kosi banana emimaka pe problème na nzoto ya mibali mobali alala ka mwasi chaque jour babela rapé maladi na bango ya mibali o ebimisaka na sema kata na bango na ba na bambuma na bango babenga ngoni mabindi so mapumbu ndenge ezala wakaka eza bongo siko yango na zoloba po mwasa kotika ne mutakala bosi bana bino ngai lelo nde na sabo mbala osi banga pe na mystique me mobala ngole msusu ba bolingana ene 2 jours 3 jours me azana posa asi bayo siko mobala ngonde nga zoba asi bayo est-ce que o prepara ki mwa kapote na yo mwa nina opole kokute na mobali ana bolati pe ba kapote bozo si ba poza ba mibale be balinga na bango pe capote te eza ba se be pe balinga na bango capote te yango na opesa ba ndeko na biso na pesi bino ba mbote na bino ba to bolinga na dej mujinga Francine Ngembe frère chéri moko boye batika yo mero asimbinga makasi ako kotika ante na opesa ba bizu ya trop Francine Ngembe ba bizu na o ya kano na pesi lisusu Aisha Lince moi c'est Mwindu na opeso ba mbote no makase siko zali ba vient nga ba changer na opesa bino ba mbote na bino makase na pesi fils les grands caméras men na opesa ba mbote na yo bisiko zali yo mto sala nga kakatala kasa yo ma 3 na opesa pe bande ko nango yo bolinga nga makase na pesi bino ba mbote na bino yango na holo basir basimibal o basiba kabasi sans capote lelo kuti okutena mwasi lelo lelo okutena na mwasi kaka lelo lelo mais olinga ko lale sans capote est-ce que eza normal ou bien eza normalité numéro téléphone nango wana plus 243 085 29 04 46 4 bo benga biso bo poser biso ba question po eza la mwasi mususu ke alinga ne capacité bosko so mwasi alingi capacité na yo papa okoloba nini okute yo papa linga no capote okuti sko na okute na mwasi oyo alinga ne capacité mwasi alinga capacité sko yo papa okoloba la mwasi nini okoloba ne bo sala ou bien bo sala te naza bezo ba question la mino bo poser ngai na koloba la bino papa opele msokute no pela mobali po yaka mango bo bimaki bo koti na kata chambre en hotel mobala lobike no la na ngona capacité me yo sko na mwasi yo mwasi o sandeni yo mwasi pentale mobala lobi au la ni na capacité me yusko mwasi esalo ndenge nini le mobala zolo bano bongo bon na ebite soki boyoka ngo ndeni so boyoka kapote ndeni ubye bozala ndeni nini so mobala o passe au rapport na kapote mobala olalo sa kapote esala ka ndenge nini mwasi nini ngo alinga ka mobali na ye abi mala balabala apesi mobali ne pe kapote abi papa chana poche pona ebike bino mibali botonda kate chana poche la msuso okutana na mwali bakuma oboy osa no na kapote mwasi nini ngo
akokosa lelo kwana na kolo bana mboka na biso mona tie na biso mobima soki basi baza 40 bakoza lata hein moi 10 kaka ya 30 cité pour moi si moko ta kolinga apesa mobaye ne capote po azipa kalikata na ye po maladi ezwaete moi si moko te akokosa lelo kwana moi si moko te pe akokondi make ngande na zaboe na pesa mobaye na capote abima ne balabala akendo linga akende po la kabasi moi si moko ta kolinga ngo mais ça na basi msusu pe basepela na bango pe mobali na zo voyager azui capote moko boe atepe mobali na kacha saki mobali pe ake na capote wana azobi mane na basi azobi mane pe na basi basani na bango makam na bango yo na ono ba bande ko na biso basi est-ce que okoko supporter que ozala mobali no na nda ku voyage moko boe komeni mobali na yo mobali na zo voyager ok ne ska moko boe yo lobite na zo mwe loko oyo Nacha mbali nanga na kati ya saki ponenga okene kuna kokuta na po mibali batonda na bangote na ebite soke komela finini o asala kelo kwana na ebite pota o biso tozala ngo ezata moko boye mibali batonda na ngote biso basi toye bango bien mibali batonda te mobala to pese 5 ku 4 ku akotonda nete so abimili banda okuta na o ya osepela na epe akozwa na ye yango to lo babwe po za mibali musu balinga na bango kapotite eza basi musu pe balinga kapotite mais leur yo moi so moni ke mobali na yo banda bo lingala na ye bo ye bani bo lingana na ye mwa kapoti alinga kate est-ce que yo moi si soko bando sana ndeni pona mobali no po abimali banda te ak akutana libaku mon côté akutane lo moko mabete na ebite soki bo sepela nango o bobenga biso to lo bali susu likambo ango e sala biso bien po le pe to zo talisa biso basi to ngala biso ko sibana yango na bi mwa satika li mutakala azozela mobali asiba e mobala ngo wapiye mobala ngo pe nani est ce que mobala ngo zo me makapote ou bien mobala ngo kolinga kapote te mobala ngo kolinga alala mwa 600 kapote ou bien mobali akolinga ata kapote to zo tuna est ce que asiba kabombo sans chasser ou bien afiba kabombo na chasse toyebite biso to bolanda biso bande ko na biso bolinga biso makasi na wapesa bino mbote na bino Francine Ngembe na pesi mbote na yo na pesi mbote no makasi mère na ngatalaka bisiko za na mboka mikili mwaso ale ki monganza ne lengi mwaso penda pesa nga sentiment mwaso asuki sanga motema mwaso amatisa kangai oyebike na desh mujinga azali na ebisa ebinoti na ocha bilo likola table ya ngoyo nana ngolia na fourchette nana ngo pa olia na maboko oya olia na fourchette apesa biso guni nyazo kala biloko mtu azolia na maboko apesa biso pe guni ni o azolia na maboko ezalo kwa na olo barabino ezalo kwa mobalo alati capote azo kalibola mwasi ne guni ni mobalo aza sans capote azo kapeli bola mwasi ne za guni ni yango na olo barabino biloko ngo likola table nana ngwa simbi fourchette nana ngwa za maboko puelele o azolia biloko na maboko o asimbi pe fourchette bobo pesa biso bagu nana ngwa so biloko elengi na banji bolo bala bino kaka mtu aza maboko wa simbi fourchette te mekeba na bato ba osimba fourchette bazala pe sentiment ba ebindeni ya kokote la mwasi po mwasa oke sentiment na leli na leli na leli pema pe mezo matanga pe mezo matanga mujinga mama popo ezanga yo na okaka sonya ko pupola te na olo ba system ya likata libolo na zo ba system ya masoko nyonso eza normal ba masoko msuso okuta ngo ah bino mo boye bien bino mo boye bi pema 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 na zo supporter te Francine Ngembe pardon mama la lembi congodialogue.com.